Ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yange ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bamba na modele na modele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Amange wa Mukusa, Kilima Buma, Gisèle Irene, Masandoki wa Mukusa, Apisiana Kwanza Kwanza Muna wa Mamange wa Tisha Service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Aza wana asalaka service na ye tokos. ayebi kolamba mare babengaka ye mare loboko parce que mosala na ye propre surtout bonzambe donc ntango ozolia biloko vitamini ya makambo nyonso donc nazo koyebisa yo ndeko na ngai okomitungisama oyo nazika oyo naluka moto alambela ngai c'est fini no more tears no more cry mare loboko tisha service yoka a service with a smile moni service ya koseka donc ya, ya santi joie hein? Donc aza wana mpo na bino, mpo na biso, mpo na biso banso. Ngai nalobi mpo nayebi loboko ya mama loboko baza mingi te tomona batraite mpe aye alami mpe na libala na yo biloko ekoki te mais ya ye eza toujours extra donc merci tisha loboko service c'est vraiment eza always on point hein? qualité hein? goût tika yango nde eleki oyoki yango eh? Bonjour, bonsoir na ba moure na ba mourezi nyonso ba misana kolanda Irène Masiandoki TV identité ya Bundes o mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali ndenge na lobaka Nzambe lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irène Masiandoki esalaka vraiment bien makasi yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout ba oyo nanu basabona na site oyo te bosabone bosabone oyo site ya mama ya bino bandeko deja bosabona bopartageaka parceke biso tosalelaka proverbe 19 20 mpo esunga yo na ngai na suite ya vie mokili eza na makambo ebele bamoure na bamourese tobandi kopesa merci na sponsor officiel betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya papa achille kapesa ndenge nalobaka respect na mwasi oyo amebla 22 ndako na vertiace ezalaka yo Betty la patronne tobosani te ya Willy Musheni le vrai code code ya mboka merci na mama Bibi chez moi Nzambi Euno en direct de 001 BBC de moi-même Bibi chez moi Nzambi 001 balobi wumela je t'aime beaucoup merci na bandeko nyonso bolandaka biso partout tobosani te ya Beya Lokilo na kati ya Londres ya Messi fils Lokilo balobi chéri B wumela patience na bino fidelité ezosala ke mama Irène Masendoki abetaka masolo bandeko babengaka ye asololaka bien esalaka vraiment kitoko makasi yango nazongi susu na mboka France kopesa mwasi kitoko pe tai mami la plus belle ya Bea Zakari balobi wumela mwasi kitoko pe tai bazwi wapi ya prêtre Zakari Bea Zakari ouais. Bamoure na bamourese mama Irène Masendoki ayaka boye tokota toswa lisolo moko eza vraiment mokuse mais avant ya kobanda yango nazo rappeler Bandeko nyonso boza na Hollande, rendez-vous eza moko. Le 8 mars makambo ya kitoko ekoleka na Hollande, ba mama boya boya ebele nga moko nakozala wana. Le 8 mars na kati ya Hollande balobi mama mami petite sœur ya pasteur Deo akangi masolo babi soirée liputa eza moko yaka kolata liputa adresse nango nazotia yango na bemission na biso presque nyonso boya wana le 8 mars na kati ya Hollande bandeko ya Allemagne France, Belgique, bokota Hollande cette fois-ci toningisa nano Hollande na makasi ya mama mami petit sœur ya pasteur Deo prix ya bien kolia kitoko qualité balobi soirée liputa le 8 mars feti ya ba mama boya tosepela ba. Bamoure na bamourese, mama Irani Masiandoki ayaka boye. Lisolo na ye kobetela bino, mama moko abengi nga na mpasi na motema bi mama Irani, beta lisolo na nga, partage yango mpo na kopesa bandeko kaka mayele ndenge osalelaka proverbe 19 20. Nayebi ke lisolo na nga ekosunga bato ebele oyo bakosomba mapango na Kinshasa. Mama Irani, na 2017 papa asombaka lopango na Kongo, mobali na nga na Njili, mpo toza bana ya Njili. Mobali na nga asombaki lopango na Kongo na Njili. Mama Irani, lopango mobali na nga asombaki, akutaki lopango wana ezalaki na ndako ya deux chambres. Locataire azalaka wana, locataire wana azalaki na bana ebele, azalaki na bana 6, bavanda kaka na deux chambre wana. Ndeko atekelaki papa lopango, abaki na papa basolola mpe na locataire ndenge kaka ezalaka. Basololaki na locataire. Papa alobi na locataire wana: "Lokola ngai nasombi lopango, nakozwa na ngai mbongo no ya garantie te, parce que naza na baprojet, nabuka na ngai ndako mpo ebeba, natonga ndako ya kitoko." Alobi na moto atekeli lopango: "Bosila, nazongisela ye garantie na ye. Nga soki akovanda awa, avanda mpona quelques mois, abima, mpo nga fo na banda misala." Mama Irani, moto atekelaki papa lopango, basilanaki, azongisaki garantie. Locataire azalaki na nyonga mai te, ya courant te, nyonso elekaki bien. Ntango akomi na maboko ya papa, papa alobi: "Ngai na kosalisa na ngai oyo mokanda te, mpe na kozwa na ngai mbongo ya garantie te. Mbongo no bazongiseli yo, lukaka déjà ndako mpo tikela ngai ndako, mpo kala te ngai nazobanda misala." Mama Irani, basololaka bongo na locataire wana. Mais ndenge ozovanda awa, chaque mois il faut futaka ndenge kaka ofutaka, mais garantie nde nakozwa te, mpo mokolo kozwa ndako na mbongo na garantie, obima, oyebisi nga kaka kozobima mwa oyo na ofuta te, oke na yo. Mama Irani, basololaki bongo. Azalaki na mwasi na bana, bana mpenza ebele, 6. Mama Irani, papa ayaki kozonga Poto. Papa azongi Poto na 2017, 18, 19, bamaladi oyo ebandi vike, azalaki mpe na mbongo te. Mais papa déjà avant abanda kobela maladi oyo eningisaki mokili, abandi koyebisa tata na bima, bima nde komenacer, abima mpo ya banda mwa misala, mpo azalaki na mwa mbongo na ye. Mama, papa na baraison, ndako ezomwana te, ndako esali boye, ndako makambo ti papa ye kozwa maladi na fin ya 2020. Papa na ngai nde ayaki kokufa, atiki biso. Mobali atiki ngai na 2020. Maladi oyo eningisaka mokili nde ebomelanga mobali, etikanga na bana misato. Papa na buka lopango, atiaki nkombo na ngai, atiaki na nkombo ya bana. Bamouri na bamwesi, bopartage lisolo, eza mokuse, bokocomprendre pourquoi mama na biso na France abengi mama Irani Masandoki abeta yango mpo na kosalela proverbe 19 20, epesa yo nanga mayele. Yango nalobaka na masolo na nga mingi: bolamu ezalaka mpenza zoba, mawa ezalaka ngambo. Papa fala azwaka mbongo garantie na bango. Bolanda bato nini bosombaka bandako, elekaka bongo. Kuti locataire, yo olingi obandela misala, oboyi no kozwa mbongo garantie na ye. Moto atekeli yo ndako azongisa mbongo na garantie mpo epermettre alukaka ndako mosusu. Normalement eza mpenza bongo, eza nango mabe te. Mamere, ntango papa akufi, tokomi na 2021, na suka nango petit frère na nga ke koyebisa abima, mpo bokwa papa atikaki mwa mbongo awa na ndako. Bana bapesaki idée: "Mama, malamu tonga esika wana, totia pena balocataire, lokola eza na mwa espace, mpo tosomba lopango ya mobimba na Njili." Mama Irene, tobanda nanu kozwa ata mbongo wana, lokola bafamille ya papa batikeli bana lopango. En tout cas, famille mobali na nga basalaki nga problème na lopango wana te, eza na nkombo ya papa, na nkombo na nga, na nkombo ya bana. Mama Irene, locataire alingi kobima ta, changer langage. Akomo: "Papa alobaki na ngai avant kufa, navanda na ngai na bana bongo, na bana ebebe, nakokende wapi?" Mama Irene, bakobimisa maloba mowei. Mowei alobaki na mama Irene: "Papa tikala koloba nete ke vanda na yo na bana." Naza mwasi oyo couple na ngai ezalaki lokola couple bato mosusu te. Nga tozalaki na dialogue, tosololaka, programme na biso ezalaka ensemble. Nga mwasi na mobali toyebani très bien. Mama eka nakoma kocompliquer, kocompliquer, kocompliquer. Mais baleki nanga bakomi komenacer mama, likambo ekomi ekite mata. Lokola nga moko nazalaki sur place te, vu que nauti mpe koperdre mobali, bien que nazalaki na mwa quelque chose na maboko, fai tobanda misala, nazwaki tanga bi te, na patiente, naluka moyen nakende Kinshasa nga moko. Mere, nde Nzambe aya kosala nga grâce na 2023, nakende Kinshasa na mwana oyo ya mwasi ya mibale ya 23 ans. Tokendaka na yaya na Kinshasa. Tokomi na Kinshasa, mama ekani problème ya lopango wana ekiti mati. Papa nalingi kobima te na mwasi ne na bana. Langage kaka papa alobaki na bango, bavanda na bango na bana ebele boye, bakokende wapi? Mama Irene, babi te, fo kende koporter plainte na tata motoka nga lopango na Njila. Bi eza normal te, moto atekelaki lopango, yo sombi, otiki ye awa. Toyebi tata oyo aboti bana ne presque nyonso na lopango, awumeli, mais bino bosombi, fo abima. Papa na bi akokende wapi? Bana ne bakoleli wana ana esika kokende te. Papa avant kufa alobaki ne avandaka na ye. Mama Irene, tokomi ntina maboko ya leta. Moto ayambaki biso abi: "Papa, oza motema mabe. Papa auti kokufa, bapapier ndenge nyonso euti po toke auti kokufa, baattestation de décès na ye yango, mwasi aye nango. Lupango eza na nkombo ya mwasi. Ndenge eza boye, tosala annulation ya papier. Lokola papa akufi, tokolongola nkombo ya papa awa, tokotika mwasi na ye na bana, mpo lopango eza ya bango. Siko yo ozokangama lopango na ndenge nini? Antuka papa fo bima." Bamenace babi oza na garantie na osi bazongisela mbongo pendant combien d'année osimba mbongo ya garantie, otia mbongo wana wapi? Oyo naza na mbongo te. Papa alobaki na ngai navandaka na ngai kaka leki na ngai mobali atomboka, beau frère na ngai oyo alandi mobali na ngai aye na kanda, azali kutu kobela tata bato na susi ya ndeko na akufa mokolo bongo tata ye ti na commune wana ekosilika. Abi oyo ozotungisa mwasi ya leki na nga, oyo ezali bana ya leki na nga, ozopesa bango mpasi boye mpo na nini? Tata bango asombelaki bango mabele na bango, soki biso bafamille toboyi kotouche yango, mpo na nini olingi okomplike bango? Mama Irene, makambo ekomaki makasi. Tozwaki basoda baya kobimisa papa na force. Papa wana abimaki na pasi, alingi kotika lupango te mpo amesana na quartier wana. Bina biso tokomona mama Irene kaka na Kinshasa kuna, lokolo ebandi nga baproblème. Mama Irene, mbasu na lokolo. Mama Irene, tobanda kosalisa mbasu. Tata wana tobimisi na lopango, moto abwaki nga maladi ya mbasu. Mama Irene, talaki motema mabe, bolamu zoba, mawa ezali ngambo. Beta lisolo oyo. Mama Irene, nabandi kosouffrir na mwana na vacances. Nakendaki kaka na vacances wana, nga mbasu lokola gauche ebebi nga. Mama Irene, abundi bundi na mbasu, bafamille ya mobali na famille na nga batelemi kosalisa. Mama Irene, potani ekomaki moke po esila moke mpe nayokaki bien, nakomi mpena kotambola. Toya kozonga nzela na mwana, tozongi poto. Mwana mpe mwa atikanga eza te. Mwana azoyoka somo, mwana abotami na poto yaka mbasu mbala liboso. Mwana akende Kinshasa, mwana akutami na atikali na mauvais souvenir ya Kongo Kinshasa. Mama Irene, tozonga poto. Mama Irene, mbasu wana elukela yanga makambo na 2023 wana kota fin. Pota wana ekoma esili ezongi, esili ezongi. Mama Irene, wana nga na poto na 2023 nde tokendaka na fin ya 2023. Mpota wana esuki kozonga nga na poto. Mama Irene, ebandi kocompliquer nga vie. Tokoti nango ti 2024, nga kosikre sikre te, bien ke naza mwasi ya monene. Mama Irene, pota microbe ezomata. Mama Irene, tokomi na avril ya 2024, baye kokata nga lokolo. Mama Irene, lokolo ekatani nga ntina niveau ya genou na poto. Mpo na nini? Microbe eza makasi. Mwe mondele azotala naza na cycle na nzoto te. Mama Irene, mais microbe ya poto ezosila te. Irene, poto ekomi kos'aggraver, esilisi mindele mayele. Ndenge nabengi yo, Irene, bauti kokata lokolo. Année passée bakataki nga lokolo. Nauti na pasi ya liwa. Irene, navanda na ndako, nasalaka susu te. Moya kotonga mpe so esika yango eza te. Mbongo etikali mokie. Mama Irene, tala mbongo na maboko ya bato ndenge eza. Papa tikelaki biso mbongo mona kati na tozalaki na 8000 na bino. Abanda ata kobundabunda, nabanda ata fondation comme ça, tobanda kobunda komatisa ndako. Mama Irene, mbongo na maboko eyebi ndenge ekendaka, mbongo esili nango. Mama Irene, na bavoyage ya Kinshasa oyo tokendaki na mwana, badépenses, mbongo yango esili. Mama Irene, bakati nga lokolo. Moto asala nga boye eza papa oyo mobali atikaka na lopango. Mama Irene, yebisa bato, nakoma kovanda na ndako, nakoma kotala kaka na tele. Lelo nayebisi jeune fille na ngai, nazobenga mama Irene, abeta lisolo na biso. Abi mama benga ye. Mama Irene, bien na atanga ne bakombo ya famille bato te, ye abetaka ne kati opesa mayele. Benga ye mama, peut-être motu moko mpe akosomba lopango, alingi asala likambo biso osalaki. Fo azala sûr na locataire wana. Bato ya mitema mabe na mboka na bino Congo baleki ebele. Mwana koma baka mboka na bino Congo, mitema mabe eleki ebele. Mama, bana na nga baza na choc après nsima liwa papa na bango. Nazalaki mwasi makasi, mosala na ngai ya France ya kopangusa, kobundabunda. Mama Irene, nalembaki yango te. Mobali atikali na maladi ya mbalakata oyo eningisaki mokili, Covid. Nga mobali akenda, natikali na bana, nabunda, natongela bango ete esika. Mama Irene, tata na moto asalanga boye, tata oyo tobimisaka na ndako. Mama Irene, abwakelanga mbasu. Mbasu wana soki mbasu ya ndenge nini? Mama Irene, pota mbasu nge ekoma soki esili ezongi, mais na nzoto na ya moto asikre te. Mama Irene, elekeli mindele, microbe ezomata. Solution bazwaki fo lokolo ekata. Mama Irene, bakatanga lokolo, navanda na ndako, nakoma kotala oti sikoyo nao nabima te. Naza na kati ya ndako mpo naza na protège kolatisa lokolo te, naza na lokolo ya kokata. Soki bana basi mibale te, mpo nabota defi garçon moko, mbe nazosouffrir. Chance bana bakoli, bazosunga mama. Mama Irene, nazomona pasi yango wana. Beta lisolo na bandeko balandako, bamoure na bamourese, bolandaka mama Irene, botia Nzambe liboso na makambo na bino. Lopango wana mobali na ngai ayibaki te, asombaki. Bolamu zoba, mawa ememisa biso ngambo. Papa alobaki nakozwa na nga garantie na yo te. Kolo moto atekele papa lopango azongisaki mbongo ya garantie ya tata wana. Papa alobi vanda, mbongo oza nango olukelaka ndako na yo, mpo nga ndenge nazongi poto na koumela te, fo nabuka ndako eza na bacondition malamu te, fo nga nabanda kotonga. Papa ye poto nde tobaka moto akokana, Nzambe nde akosukisa. Maladi ya kokanga mokili ememelanga mobali. Mobali akota koma 7 jours, akoka te. Maladi ya Covid eboma papa. Mama Irene, atikali na bana. Ntango natelemi, nazwi makasi, nabanda kobunda na mama Irene. Tala mokili oyebi, bafami mobali batelemelanga, bafami batelemelanga te, locataire moto atelemelanga. Mama Irene. Pesa conseil na bandeko bakosala mapango, tozalaka mayele. Ntango okutani na locataire, olobi baye na kozwa garantie te, tikala awa, tia ba garde fou, pesa ye ba mois, abima akende, kotikela ye temps te. Mama Irani, biso totikali na mauvais souvenir na bana. Yango tolobi tobenga obeta lisolo, opesa bandeko mayele, oloki osalelaka proverbe 19 20. Bamouri na bamourise, boyoki lisolo ya mama aza na France, ezali pasi. Okomona na nzela lobo kofingela ngo kuna, ata mwasi akata na lokolo. Yango nalobaka, soki nano okufi te, Nzambe na asisi kosala yo te. Yo moto oza mpona koseka bato bazalaka na badefo. Mwana mwasi okomona foto naza mwasi monene, mwasi kitoko, mwasi pembe, mwasi mbinga, abotama lokolo ya kokata te. Tala mokili, bolamu na bango na mawa ememisa bango ngambo. Yango yo moto ozolanda nga na vie, ntango ozosala lolendo na mokili ya Nzambe, kobosana te Nkolo mokili oyo asalaki yo nano asisi kosala yo te. Bato mingi tomona nzela, maboko ekatana, makolo ekatana, babotama bongo te. Yaya, soki nano obela te, oyeba grandeur ya pasi ya maladi te. Soki nano okufela ndeko te, okoseka e alelaka mabe. Mama baotanga kufa eleleli mabe mpo ya bino. Nano akufi te, kufela mama, kufela papa, kufela ndeko, yeba pasi ya kozanga mutu. Bela maladi, kota komomona pasi, omona nzoto ndenge ekomaka lokola eloko te. Nzoto eyebi kosambwisa bato. Mwana mwasi abeta soyi na pasi, abotama boye te, me lelo akoma lokolo ya kokatana. Mpo na nini? Bolamu na bango ememisa bango ngambo, mawa na bango ebimisa bango zoba. Yango aye kopesa conseil na bandeko bolandaka mama Irene. Tika Nzambe alola pambola bino, tozwaka kaka mayele biso nyonso. Babi mikolo nyonso tozokola kaka na nzela masolo ya mama Irene. Meme nga moko mpe nakolaka kaka na masolo nabetaka. Nga nazalaka moto ya buzoba makasi na vie, nazoyebisa bino vérité, nabotamaka mosantu te. Grâce oyo Nzambe atiaka na ngai ya kobeta masolo, yaya, nga nakoma mayele. Nzambe akoma kopesa nga basagesse moko boye. Yango na préfère soki nakotonga, natonga na YouTube. Nga na telefone natongaka lisusu te, nazwa leçon makasi, yaya, na change kisongisongi na nga, nakomisa yango na niveau ya YouTube. Topesi Nzambe merci mpo na souffle de vie, mpo na temps kitoko Nzambe apesa famille oyo makasi. Eza facile te, moto obotamaka mobimba ndenge toba lelo baya kokata lokolo mpo na obeli te, eza moto moto asali yo bongo. Tobosana te, nyonso tosalaka efutamaka na se. Kola pambola bino, like video, partage. Soki nano s'abonner te, foto ozomona mwasi olinga monene, moto azoloba yo s'abonner kaka, partage masolo na nga, okozala jamais déçu, mpo awa tofingaka te, tobetaka masolo so, tobetaka aubergine te. Yo mpe moto olandi biso, olingi opesa lisolo na, okohésiter te, yaka, tokoyamba yo, tokobeta. Soki obitanga nkombo, tokotanga. Tia audio, tokotia. Soki kotia te, biso tosalaka ndenge bino bolobi. Nzambe apambola bino, tokutani mbala nsima. Bisous, bye bye. Ya yogurt, yogurt oyo ezosunga bato ebele. Mama Rosette Binkulu ayeli biso sango ya yogurt oyo ezosunga bandeko mingi oyo basalaka sport. Yogurt esalami na bagraine ya bafruit nyonso toliaka na mokili, ndenge tolobaka mikokoli, lokola mokokoli ya manga, ya avocat, bambumu ezalaka na mondenge, bakaka bamikokoli ya bafruit nde basali mélange ya yogurt oyo ezosunga bandeko. Oza na cancer, ozoleka na traitement na oyo ya chimiothérapie, liaka yogurt oyo, ezosunga mpo ezosokola makila. Oza na problème ya foie, ya barein, olingi obongisa makila, liaka mingi yogurt oyo. Soki olie, etika ndambo. Soki mpo oza na problème ya peau, bana oyo bamitungisaka, problème ya peau, bambuma ezobima na nzoto, ndeko na nga, okoki mpe opakola yango. Bandeko na biso basalaka sport, olingi ovimbisa nzoto, obongisa makila na yo, bandeko ya sport, boliaka yogurt oyo. Mpona kozwa yango, nimero ya telefone yango wana ya mama Rosette. Benga, sala commande ya yogurt na yo partout ozali, ekoya nango na poste. Yogurt oyo, ndeko na nga, meka po tatola. E mama Rosette umela, balobi benga na nimero wana, ekosala bien makasi yogurt.